bana Nzambe bandeko ya Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu bisika nyonso bozali boza kolanda ngai na pesi bino mbote bino nyonso et puis nazali kosouhaite bino mokolo elamu et puis nazali kopesi bino pe courage ya matanga oyo tozali nango mboka mobimba continent nyonso pays nyonso esika bozali bato bazali kolela tokolemba te mpona kopartage na bino nalingi na ntongo ya lelo na partage na bino liloba na Nzambe na évangile selon Marc, évangile selon Marc chapitre 6 36e verset seulement. Okoki kotanga moko banda likolo kuna tio kitana se mais moli musatu elingi solo na biso lelo oyo na 36e verset ya chapitre 6 ya évangile selon Marc. Tokotanga avant tokota na mozindo ya likambo. Évangile selon Marc chapitre 6 36e verset et le Bible. Dès qu'il entendit cette parole, Jésus dit au chef de la synagogue, n'ayez pas peur, crois seulement. N'ayez pas peur, crois seulement. N'ayez pas peur, crois seulement. Nakati ya mupepe makasi oza kosimba ba pays nyonso oyo esimbi ba famille nyonso batu bipai na bipai baza kokufa matanga bipai na bipai mobange zozo bo bakotikala bazolenga omota mususu na famille moko batu bakufi 5 mibale batikali batu bazaki 5 na kati ya famille de bakufi 3 batikali tango so famille mobimba bakufi mais ba voisin batikali bazolenga bandeko basi bato bawe nakela bango au-delà biso bato totikali tokoki kolala te tokokola maboko te nous devons prier, nous devons s'encourager et puis toyeba epa ya nani tokoki kokende nani akokopesa biso kobika lobiko nani akokosalisa biso na pasi oyo esimbi pays nyonso esimbi baprovince nyonso esimbi mboka mobimba mindele bato mindo bato baza kolela tozoba lisolo ya mokonzi na biso Yesu Kristo na mokonzi ya synagogue. C'est un chef de quartier azali chef, bourgmestre azali chef, maire de la ville azali chef, le gouverneur azali chef, chef de l'État azali chef, l'empereur on l'appelle chef. C'est comme dans Moussa la bishop Basala Nzambe, évangéliste, bishop, pasteur, diacre, tout cela, mais pasteur. Il y a des chefs partout, même dans les services privés, chef de division, chef. Babel abattu sur chef. Mon Dieu soit responsable abattu na musala azali chef. Azali na makoki ya kosala, azali na makoki pour répondre na requête ya basbarter naye. Ce qui azali la force. Mais aujourd'hui problème ya chef ya synagogue na grand chef Jésus-Christ. Chef ya synagogue mwana ya azali kobela makasi. Azali na makoki ya kusumela batu biloko kolia. Azali na makoki ya kufutela batu ndako. Azali na makoki ya kolesa batu. Mais azali na makoki ya kopesa mwana yebu moite. Mwana azali gravement malade. Mwana azali kobela. Ayaki epa na Yesu kosolola na Yesu poko yebisa Yesu mokonzi mwana ngazobela. Pendant que azali ko dialoguer na Yesu message Yesu ya bayebisa ke mwana kufi. Mais boyoka réponse ya mokonzi Yesu azoyebisa ye n'ayez pas peur, crois seulement. N'ayez pas peur, crois seulement. Molimo mosato ezali côté ya biso bato totikali na mokili oyo biso bato totikali na pema tolande ko respirer molimo mosato ezali côté ya biso tobongisi bandeko tobongisi baninga ebele tobongisi ba mama ba papa
baleki bakulutu banoko batata mwasi bakufi mais basi batuto tikali kobanga te tozala na kondima kobungisa kondima ezali kula muntu soki azokende na nzela ozomona mbo azolanda yo okimi mbango opesi mbo wana valeur opesi force alanda yo po asuwa yo asalo mabe soki munguna azali liboso na yo mungu mutu aza kotomboka na yo mpo ozotala yo ozotomboka ta musu ye mpe akobanga bino mutu oyo ndenge azwi force ya kogangelanga boye mais soki munguna aza liboso na yo azoganga mbala moko yo opesi mokongo opoti mbango opesi force okopesi force akolando makasi kobanga mpona biso bandimi ezali mabe mpona biso bana Nzambe pour nous les chrétiens tolongula kobanga toza na elombe soki otali na mokanda ya Actes des Apôtres bazopesi biso kombo moko oyo ezali kobikisa bato likolo na se mpe na se ya mabele babi ezali kombo ya Jésus Christ de Nazareth ezali kombo oyo tokobelela ntango makambo makasi ye me ntango elombe oyo ayebisi mokonzi ya synagogue kobanga te zala na kondima parce que ayebaki bien ke esika bazokende akokuta mwana akufi me akolamusa ye akutaki bazolela mwana alamusaki mwana azongi na vie normale moto azaki deja asakei au-delà asa akufa espoir ezaki lisusu te yesu azongisaka ye ntango tozali nsima na yesu espoir ezali kaka nsima na yesu kristu espoir ezali tozala na espoir kobanga ekolongula espoir tala Thomas Pierre yesu azoba devant bantoma nyonso alobi bakokanga ngai bino nyonso bokokima agire alobi soki mpo na kokufa na yo na kokufa mokonzi ayebiso ke liboso ke avant que le coq chante 3 fois okoboya ngai 3 fois ntango bazolanda yesu bazobeta yesu azolanda azwaki mobangi amoni yesu très jeune bazobete bazonyokola ye mais yasi akomaki deja mpaka abi oyo bazosala na mwana oyo soki basalako na ngai na kokufa atiaki mobangi elongolaki epa na yesu mbala moko awanganaki yesu amoyaki kinga nayebi ye te tozalaka na ye te azowangana mpo na kobanga abiki lokola baosala mwana oyo boye un jeune garçon baosala ye boye ya 33 ans ngai mpaka boso basali nga ndenge basali mwana oyo na kokufa abangaki est ce que Pierre atikalaki libela na wana mokili fin de compte Pierre akufaka kobanga elongolaka courage kobanga ekozangisa okondima kobanga ekotya yo okokota banzela mosusu mpo na kobanga okende koluka baprotection mosusu mpo na kobanga bokone ekoteli biso bandeko balingami moto mosusu akende koyebi soki ozomona ngai nazala na poussière oyo natiaka yango na parcelle na ngai ozomona maseke ya nyama oyo nasalaka boye ozomona babougie oyo nasalaka boye mpo ke korona ekotela ngai na ndako te ekoyesu ezwa bana na ngai te non ozozwa biloko wana otiako place ya Yesu Kristo. Nous avons ce bouclier tozali na mafuta moko tokopakula tozali na mai moko tokosokola tozali na savon moko tokosokola ezali Yesu Kristo kolala na biso tobelelaka ye na midi tobelelaka ye na poko tobelelaka ye biso na tokokutana bakretien tobelelaka ye akoyokaka biso ayokaka bana na Israel na Egypte liboso ya mer rouge bato basukaki bayebi tokokatisa ndenge nini bwato ezali te bato ezali te donc tokosala pont ezali te balelaki mais réponse eyaki à travers Moïse réponse ya malade ezonyokola biso ekoya tôt ou tard tokosila te mais baoyo bakotikala Yesu azali Yesu akobikisa bango Yesu akopesa mayele na bato kisi ekomonana mais baoyo mpe tobondela makasi mpo ke esimba mpe biso te tobondela makasi bandeko ezali molimo sata eza kokonseye biso papa oyo mokonzi ya synagogue oyo azalaki deja na désespoir mais lokola azalaki pembeni ya moto oyo asalaka liwa je m'excuse azalaki pembeni ya moto asalaki liwa
moto azali loba koloba likolo ya liwa ayebisaki kobanga te zala na kondima taka komaki kuna abikisaka mwana na biso pe tobanga te tozala na kondima malade kosimba biso te malade kosimba voisin na biso te malade kosimba pe bana na biso te parce que kobika na biso ezali pa na Yesu ezali pa président te et pas premier ministre te ezouta pa ba gouverneur te assemblée te ekouta pe pa ba député te ekouta pa ba bourgmestre te ba maire de la ville te kobika na biso ekouta pe ba parents ba bota biso te ekouta pe ba voisin na biso te kobika na biso ezali ta tokota na kulusu na Yesu esika place na biso nyonso eza bakende kotika yango babumiye batie na bele après 3 jours à sec to bondela Yesu akosunga biso to kotsa requête na biso pa na Yesu akosalisa biso to bondela Nzambe na likolo Nzambe na kimia yo pesa bato kimia papa Nzambe yo ndo saka malade ezala mais nanguya na yo papa yo lizaka bana no ba souffrir te boko no yo telemisa yango Yesu Kristo telemisa yango et pas besoin que bato bakufi 20 000 bato bakufi 40 000 bato bakufi 16 000 non ezaka bongo te papa to dit que yo hôtel yo au katsaki bana Israël na mer rouge sans bateau batamboli na zelo bakengambo papa bikisa pe biso ngonga yango yo bikisa biso na kombo na Yesu amen.